détermination ya parcours nini auto singeli to tambwa na donc so volu kimbango lobaki prophétie le 10 septembre elingo lobaki yende azali responsable ya détermination ya vie na ngana yo parce que apesa ki détermination du parcours ya makamunyo suto okuta na ke pasi boya bitumbe boya bayindo baotika mbo bamboka na bango baokende libanda e kokende libanda wana bakekuta na expérience ya makambo ebele o bakomona. Après, ekotinda bango bazonga na bamboka na bango parce que kobima oto bima libanda ambitieux d'aller peut-être ana kende pona bonga, mais ce n'était pas le cas. Ils allaient qui ba koko batindi biso ba mission oyo tozoko tambola pona to vérifier mokili poto sosola mokili malamu poto yeba baninga bazosala ndenge nini po bazala o bazalelo et na ba parcours wana sunda lobayeke ba o bakokende biso bazonga biso bazonga te. Parce que dans le cas où on a distraction, vous allez avoir distraction à hamburger, distraction à tout cas, mais exactement, nous déjà qu'on prépare à répondre au Canada, on a épaule, parce qu'il faut compléter autre chose dans la sagesse, il y a source. Parce que nous, nous se développer, na source, il y a sagesse, nous devons se développer, les lobbies sont en retard, il y a 512 ans de l'esclavagisme et de colonisation. On a tout évolué, tout fait tout se développer, tout on dit quoi, au niveau européen, basé en moté, tant que toujours là, on a un échec, on a un gaspillage, on a un bon, dengue, le loyo, l'événement, parce que c'est l'engana. C'est ça qui est solution, il faut tout zone, nous parce que les bibiso ils ont pas de domaine parce que au ça la masangambila sur le gouvernement bimisi budget tout ça il va brasserie masangambila côté comme partout mbongo ekota na caisse mboka donc imbangu daki après accomplissement il y a promesse il y a parole prophétique bantu topé de l'homme noir et donc c'est la biso revenu moko au permettre moi na mboka nyonso akutana na autre jour bien le revenu ya bola ya bomotonaye donc par les réponses qu'on a ici prophétie là déjà accompli banda déjà kala batunde bazali di ba melo kwa ngoki ya mwe bandi ko la musabiso pambate alobai ke na kobota en désordre na kati ya bayindo nyonso kona ba déloger topé ba décoloniser tous les systèmes coloniaux au ils sont envahir biso après ngamoko na kosangisa bango na lidida lukongo la bomo ebwaseko oyo ezinga ga sanza na moi pona doter bango nouvel programme d'orientation. Cela veut dire prophétie la dernière accomplissement de tout ce que je propose tout monde a bongo la main sur moi né oyo et ko kango la mobiba bomo ibe bomoto na biso pona to c'était na bakoko elongo. Ingeta matondo koko kipulu toza kolanda bino penza na bokebi bolobi prophétie eza déjà ya koko kisama bongo le mes mwene bongo koko kisama yango soki totali malamu 100 ans ekokaki ya prophétie yango na 2021 ndenge bino bolobi ke ezali na koko kisama yango penza tolingi bo fungola biso bo manyola penza koko kisama ya lolenge kani po 100 ans ekokaki tomoni ke bato yo matondo mingi na landi bino na bokebi nyonso loba ya loba ete makambu na ye ekobomba mapanda un siècle topé 100 ans après 100 ans de sikoyo ako faire varier vitesse ya bitumba cela veut dire bitumba bandaki spirituel mais toni toko masiko na étape physique parce que na kati étape physique ngana onde mutu bakoko ba préparer na bilaka na bango pona tolongisa bango na bola nyonso balukelaki mokili kasi bango ba accompagner biso parce que apparition ya l'esprit divine ya bakoko na biso ekobima pona ko briser ba makambu nyonso mais pona ko prouver que prophétie ekokisama déjà bandaka la biso nde zaki na retard eliko lobate bakoko baloba yeke pona toye baboye na bango tope assurance ya accomplissement ya prophétie oyo bango batikelaki biso malgré ezalaki tripoté babombelaki biso bachangea bapage bakotisa ba falsification na kati kasi balobaki tokomona bilembo wana tokomona bakofrape mokili lokwa mundela kangai bakoko na biso amemaki bango na betali basalisi bango misala sans récompense et cette colère ebanda kozikisa bazamba cette colère ekosala ba inondation mikili ya poto cette colère
et qu'on détruit et qu'on brûle même des sièges cachés oyo et qu'on bombe misala na solo ka to petit exemple Notre-Dame à Paris et zikaki ça veut dire dans minute ba ko ba continuer musala bango ya ko déraciner force coloniale nyo vendre la biso autant ba ko alimenter éveil ya makambo pe ko pe sa bouleversement total mutu na mutu akota siko na programme déterminé ya vie na ye parce que ba programme nyo to ça la lelo eza ba programme ba doté puissant colonialement. Pambaté sur le total dans le 19 juillet 1419, un assemblée politique, il y a des jésuites, des franciscains, des chefs, des dominicains, Américain dire au capitaine Henri Capitaine Ruiz de Souza, Batanganaka, Bataki, était il y a 70 ans. Et réunion n'est pas une année, le 20 juillet 1420, Balongwe, Portugal, Batambolina Mapolo, 750 km vers Maroc, Maroc, Bakoti, Algérie, Algérie, va traverser vers Égypte, Bamataki, n'a pas bateau, il y a pas qu'on a vu ça. On a dans les longs et à fleuve Nil, le roi source dans le Moutana Kivu, pas de comme on a embouché à fleuve Congo, ça veut dire que Tamboul Ariati n'a bateau en voile fait, mais bah ma solo et à l'outa. Mais le roi de Zana a sujet à prophétie, ça veut dire que bah frappe au nyon sur tout au monde et qu'on s'agrandir dans ma camonnaie estilité. Bisson est aux à la circuit. Parce que makambo bako on a biso to négliger un mot de école la ngote mutu asala école lingala poto tanga azate donc misanyo surtout ça to tanga ba français et ça le rôle là to ça surcharger to ça la misala ya développement de l'Europe et quand on surcharger biso makasi parce que kota na mokili 25 ans mutu mutunde soit ko miluke la ona alsonga na ligne na et pesa fréquence réelle ya bula ko ezanga suka tala tina oyo bako ba nyoko melaki alobayi ke lokola ba bebisi misanyo su oyo bango ba nyoko melaki pendant tant de millions des années ba mindele mutu ba bebisi yango elingo loba ke bango ba kozongisela biso mobimba ya makambo nyonso oyo tobungisaki pe tokosepela na bolamu ya bomengo nyonso oyo ndamba apesaki biso pamba te apesaki biso tosala nango misala ya kobongisa mokili ya kokengela bomoi na biso eumela ntango molai aboyaki bato bakupa na kibolenge nyonso kasi apesaki mayele kati na bakoko ya kala par rapport ya ebandeli ya mokili baétablir programme déterminé oyo bagénération nyonso oyo bandoya na mokili ebando otambwa nango nde balobaki mokili ekufa te mokili etikala okufa te tozokende na boyekili ya bagénération des générations siko biso bato ya lelo po tofournir baeffort ya koyeba koprotéger oyo tokuti mpo na biso moko pe to réservé baoyo bakoya nsima parce que biloko ya mokili so tosali yango nyonso biso mona lokoso baoyo bakoya nsima totikela bango nini donc voilà tala etinda bana nga na yo bana bilaka donc oluzi aveke na kotinda bana bilaka na eza nga na yo toza ebele l'église de noir en afrique eza bapapa kusu bazali bapapa toli bazali bangunza bazali donc toza bana bilaka wana eza na temps oyo bakoalimenter biso parce que mundele alingo bazali siko komba physique nde esika oyo kimbango alobai sikoyo ke 100 ans na ngai so ekoki na koti sikoyo na début du programme d'orientation ça veut dire azokokwengise bango sikoyo mpona kosukisa tembe ya bato nyonso oyo bawanganaki kosembo ya liloba ya nzambe na nguya oyo ye atikaki likolo ya mesa ya etando ya mabele ya mokili mobimba donc prophétie eza déjà na kati accomplissement tozokende vers la fin mpona tosambisa bamindele parce que tragédie ya parcours nyonso oyo alobaki biso bato mwindu tokosala tokopanza kotika bamboka na biso pasi kokota baguerre bamakambo ngo nyonso yango siko makambo ngo ekosila ndeni ça veut dire bango moko bakoko bakose manifeste siko en physique mpona kolongola croyance ya moto mwindu mpo ezalaki perdi ezonga sikoyo na kapasité ya raisonnement ya bosembo ya bomoto ya bayindo nyonso nde ekopesa biso sikoyo oyo tozokobenga lokola revenu moko ya bénéfice ya basouffrance nyonso oyo bakoko bamonaki mpe balobaka déjà ke bolingo ya kombo na nzambe oyo ebandaka mokili ekozonga mpona bikolo nyonso ça veut dire bolingo ya nzambe eza mpona tous les peuples du monde aboyi mutu te nzambe aza moko mpona bato nyonso kasi chaque peuple a sa façon ya kosambela nzambe wana lokwa mpe européenne baza bana oyo biso tobotaki baza na droit kolakisa biso nzambe te bakosambela nzambe mpungu baarabi bazali bana kasi na biso parce que mama na bango kombo na ye mama koko oyo tozokobenga ketura babenge ikara elingo loba na traduction égyptienne ancienne la femme ou la ligne enfanta donc la femme de la ligne jende abotaki na abraham mwana na kombo ya oyo tozokobenga lokola ismaël nde asali baarabe nyonso ça veut dire aucun africain akokoma arabe
musulman to pe chrétien do ba religion nyonso kokufa kintu adi ya mbulusi kimbangu ndezo ya sikopo na kosangisa bato nyonso bayeba nzambe moko batambola na principe na caractère oyo bakoko ebandela mokili batikaki mpona mabe elongwa démagogie si la magie et disparaître bato bavivre siko na nzambe elongo pamba te nzambe aboyaki négativité kasi azali malamu ya litere na libela ingeta koko kipulu toza kolanda bino penza na bokebi pe toza komona ndenge boza kosopela biso penza bwanya liboso tozonga na motuna oyo deja moko toyambi toza kokoma yango me biso tolingai tozongisa na bino mwa likolo mwa moke bomeka na kofongolela biso awa na esika oyo juste na ebandeli ya prophétie esika balobi en effet chaque être humain a reçu un don spécifique pour témoigner de la grandeur de notre créateur. Dieu parle à travers les hommes qu'il choisit. Le samedi 10 septembre 1921 fut un jour... Matondo mingi. Koko kipulu bolimbisi. Bolimbisi koko. Tosili sa phrase po totuna motuna o ekoti. Nde kwa lingi koyeba. Okay. Balobi, tout au début du culte matinal, vers 9h, Papa Simon Kimbangu entra dans l'enclos en rameau, les visages graves, les regards vifs et s'adressa à la foule en ces termes. Wana ndetanga bandi kolobaki esprit ye ko révéler ye. Ndeko atuni boy. Balobi tata Kimbangu akoti na culte matinal. Donc c'est que culte ezalaki bandakala po bato mingi baza kotelemela tata Kimbangu asala église te église ezalaka te boye siko awa balobi na biso na prophétie culte matinal pe balobi akotaki na enclos en rameau elakisi nini po rameau toyebeli yango ndeke Yesu nde bayambaki ye na mandalala siko tata Kimbangu akotelaki kuna pe na ba honneur ou bien bokoki kososolisa biso ndenge nini na esika wana matondo matondo mingi bon ezali esengo mingi problème qui s'oppose ezali batu mwindu bayekoli mingi français yango lelo bazokoka kwari c'était ya kososola makambo etali ba prophétie to pe bomoto na bango en plus de cela ba prophétie ebele ya mbulusi Kimbangu o bazokobeta lelo yo ba tripoter yango na kati par exemple ba prophétie mosusu net prophétie le 10 septembre oyo namonaka bandeko mosusu kuna batanga ya Kimbangu kutana na ba ange nzoka Kimbangu aza likolo ya ba ange Kimbangu aza na ba ange lute Kimbangu aza na ba esprit divine ya bakoko parce que yende mutu acentralisaki donc aza générique ya nyonso donc na makambo itali ndenge ndeko auti kotuna mpona makambo itali culte wana bakomi ezaka par rapport ya prophétie nde bakomi na français nde babengi yango culte mais eza manifestation oyo bakoko bande kokumisela nzambe donc kitwadi ezali lisanga bato batangane baboyemba banzembu ya bonzambe mpona kolouer nzambe koglorifie ye banzembo ya purification banzembo ya invocation ça veut dire so tozwi na kati ya culte motu na moto aza na culte na ye po akosala donc c'est compliqué bato te so babike papa Kimbangu akota na esika ya mandalala mpona kocélébrer Sanguela, vous avez dit, à ton église, c'est différent des églises. Donc, on n'avait pas des églises. Mais la culte, ezali, mayangani, kosangana. Les bisous, les lots, tout ça, la tosangana, to sangisi batou, par exemple, dans la chaque mercredi. Déjà, le lenge ya kosambela ya batu na batu. Ça veut dire, Kimbangu, akutana na ba angelute, makambo Kimbangu, ezali différent na batu ya colonisation. Parce que, Kimbangu wana me balokotaki ye na zamba ya manyanga epai ya papa moko babengi ye papa Kuyela Nzazi aza muyombe na mwasi na ye mama Louise Makese aza munyanga bango mibale bazalaki baboyi na kati ya famille protestante ya Ngombe Kinsuka ntango balokota ye mwana wana nde bakendaki kopesa mwana wana na maboko ya bamissionnaire protestant to batuni mwana kombolo nani mwana abi kombo nanga Kimbangu nde bazwaki mwana wana bamemi ye na rivière Ntumba na Bakongo babaptize na kombo ya Simon abandaki na bango bamona ye déjà na bamagie na bango bazali nango badetecte ke mwana aza na étoile moko boye akoservir nzambe donc biso soki todévier po toexploiter l'énergie oyo aza nango
asalela biso misala ya kodévelopper évangile na bango kasi ntango bavandeli na kimbangu de 1887 jusqu'à 1914 kimbangu wana atelemelaki bango akomi kocontredire bible oyebisa bango ke pourquoi abokomi linga moninga no loko omilingaka me bino ozo kodéporter l'homme noir na esclavagisme mpe colonisation kolinga otike libre ete na makambo na ye nde bango bamonaki komi danger parce que mission ekabwanaki ase parti une grande partie ya bato bakomi kolanda kimbangu omwa batelemi libanda mission bazoyoka enseignement kimbangu ndambo mission etikali vide nde bapenganaki kimbangu wana na mission protestante et comme azalaki na mwasi te azalaki na bana te akendaki kovanda mbala moko na oyo tozokobenga mboka kimpakasa na mbanza santa wana na 1914 apres akomi obikisa bato na banzeta bokoko na 1915 abikisaki tata mwasi ya bapapa diangenda babengi mama kinzembo parce que bato ya mboka bamonaki mama kinzembo abombaki mundele moko ya protestant na nkombo ya messager cameron oyo ayaki na mission mpona koelimine to mpe koboma papa koyela nzazi na mama louise makese mpo baboma trace ya kimbangu bafabrike famille ya monyato oyo lelo tozokomona me makambo ya nyonso kimbangu ye moko azoya mpona otya éclairage wana likolo na mesa bato bayeba verité lokute longwa nzambe akumisama na kati ya mokili mobimba ingeta matondo koko ipu tomoni mpenza ke bino makambo eza minene oyo tolobi ke toza kolanda bino tozomona deja basujet oyo tokobanda kozwazwa kodevelope talisi biso deja balokotaki kimbangu mama mobokoli boye antuka nyonso wana biso toza konote yango tokozongela bino lelo loka toza na kati ya profesi yango tolingi tokoba nanu na kofungola likambo oyo ya profesi quelque part kuna soki toza kokita tomoni ete tata kimbangu alobaki l'homme noir deviendra blanc l'homme blanc deviendra noir tolingi bososolisa biso place wana eza ndenge nini kodevenir blanc na bacarolite oyo toza kochaka ou bien eza kodevenir blanc eza na ndenge nini na kolia blanc awa na koloba blanc po awa lopoto ekoma donc longwa na nzela ezali par rapport ya nini selon bino ndenge boza kososola ya matondo mingi nalandi bino na bokebi nyonso soki Nguluzi Kimbangu alobelaki makambo etali l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir wana ezalaki toujours na kati ya continuité ya prophétie na ye parce que le 10 septembre ntango apesaki prophétie oyo après 3 jours nde akendaki sikoyo na jugement ya conseil de guerre le 13 septembre 1921 devant le juge Rossi na capitaine Tiz nde bakondanaki ye à mort le 3 octobre nde boloko epanzanaki Kimbangu wana bimi nde alobaki sikoke l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir mpona kolimbola yango elingi kolobake mutu mwindu akokoma mundele akokoma mutu mwindu na poso te kasi na bwanya na maele elingi kolobake mundele akondana mutu mwindu mpona ye aza likolo na biso na makambo tout donc aloka badomaine na biso nyonso parce que ntango bayaka na le 3/5/1491 bataka royaume monene tobengi royaume nkumu ezalaki na évolution ya 5 rois passé nzenga nkuvu azalaki le roi 5e roi ya royaume Congo premier roi ya royaume Congo tobengaki ye Nimi Mikangala 4e roi ya royaume Congo tobengi Nimi Lukeni kuva Nimi azali Nimi ya kuvu azali wana tokolobela mokoto okota batise wana kasi soki balobaki deja ke mutu mwindu akokoma mundele akokoma mutu mwindu tolobi eza na sens ya poso te na makambo nyonso oyo mundele akwenisaka mutu na ye yebana te bango bakozonga nsima mutu mwindu akozongela classe na ye parce que au commencement biso nde mutu bandaki technologie makambo nyonso fondement ya monde mutu mwindu nde mutu ayaki akelaki asali makambo ebele mais lelo oyo babiloko wana nyonso bazwi yango babombi yango biso batia yango na bakombo bakokona baetufe bakokona biso bakoma olakisa biso ke tobengaka biloko ya bakoko mungu abasenze ale moko mumba tokomofinga bakoko mungu abasenze asiko bakoko babibela biso ndeni bakosunga biso ndeni parce que mundele azokofaire égare contact ya biso na bakoko mpo biso siko tosouffrir atie biso siko na contact na symbolique ya bakoko na bango nde Kimbangu wana alobaki sikoke ntango ngongo ekokoka mutu mwindu akose retire
na baliansa buzoba o azokosana bamindele parce que epesa nango ya baboutissement te nde sikoyo motu mwindu wana akogere mokili na kimia kati na mokili kati na kimia parce que mokili oyo tozokomona eza na 510 millions de kilomètres monene nango carré ndenge nzambe asaleli yango asali moi na likolo ezokopesa biso vie eza na 250 millions de kilomètres carrés banda likolo place moi etelemaka na likolo ntina mabele asali sanza wana ezokopesa biso fécondation kobotisa babiloko nyonso banda place etelema na likolo ti na mabele eza na 384 000 kilomètres kuna na base ya kamina sikoyo apesi biso ka 5 structure oyo tokoprotege mokili soki tosali biloko sans to respecter baprincipe na bacaractère oyo atiaki na détermination bapériode na basaison olia biloko ekomela te bazokoboma bato asko bamindele basalaki nini bazwi esprit akoko na bango ange gabriel azali esprit diabolique parce que azokodésie fondation oyo nzambe azokoselaka biso de retour a na mabele mpona kopesa bana na bango basala sikoyo évolution technologique ya bambamumbamu bakomosala biloko ekomela te batumbi basoso batonga balesi bango baproduit basoso wana basedeforme bazokobasukolela bakokojoko te basoso wana nyonso yango baoteka ngo na bamarché mondial teke moto mwindu akebisi alimentation na ye yango akomokufa pambapamba abungisi contact ya bakoko na ye nde mbango wana aloba eke moto mwindu sikoyo akozongela makambo ya nyonso nde puissance na ye mobimba ekote manifeste po azala oyo ndakoma soki nzambe kungele nzambe azabelela alingaki tozala parce que pour le moment tozotravaille nde mpona bamindele sikoyo ndelo elingi otyama oyo na mutu azongela makambo ne po batikelaki olingala okosala yango ekole te otangaka développement outa kuna batikelaki yo technique akolona manioka pourkoi ozosala oyo tozokobenga lokola farine te pourkoi ozosala oyo tozokobenga usine na kwanga te batikelaki yo bakongwa babiloko pourkoi yo ozoyekola yango te yo néglige makambo tu batikaki okomi kolanda nde oyo bango bazwi kotangisa biso nzoka oyo bango bazwi kotangisa biso eza surchargement eza mpona nini ezali convention moko basalaki mpona koempêche mutu mwindu alandela makambo na ye te yango ekoti biso sikoyo na buzoba tokomi mingi branche mpa na bango ozwi culture na biso tosangisi yango na kwa biso okaba tosangisa baculture fo biso na tozala na traitement ya culture na biso toke na mariage babalisaka ndenge nini fo babala na logique oyo bakoko batikali ntango yo ozobala otie primise na kati wana eza obafue mibeko ya bakoko ntango yo ozobala oke su na église batie oyo loboko obafue mibeko ya bakoko parce que bakoko mpe bazalaki na ndenge na bango bandenge kobalisa so mwasi ya bali bakolatisa ye câble ya cuivre to mpe bakolatisa ye bak en argent bazali na babilembo ebele après soki libala wana esili coutumière véritable libala ya mwana c'est fini après bakomema bamarie epai ya bampaka oyo bazali sembo liboso ya nzambe bakobwakela bango soyi mpona bénédiction du mariage ezali makambo teke bato bakende pa bapater donc baeuropéenne nde baye batangisi bandeko na biso théologie balasi bango bible mpona basala siko propagande ya koenvahir mboka na morale moko boye ya moniato ça veut dire religion eza bamorale yango nini ezotia biso mal à l'aise moye to évolue eza te donc kimbango alobaki ke bareligion nyonso ekozala dispari na sol africain mpona toza siko libre ya kosalela makambo na biso donc moto mwindu akokoma mondele akokoma moto mwindu na koso te kasi na bwanya na mayele oyo nyonso bango bakosala biso siko tokokela koleka bango eza biloko mosusu na bakeli te na mokili bango bazosala baavion ezozosika na likolo bato bazokufa ça veut dire technologie wana barespecte logique ya principe na caractère ya nzambe te parce que nzambe ntango asalaki mokili bakoko kala bazalaki na baavion te mais bazalaki na bapuissance ya batéléportation akotema na sa nzete boye ya baoba asambeli pamfa abungi abimile mosu na états-unis place nzete mosu eza baotravaille na bafréquence magnétique mais nzambe apesaki bango permission ya kosepanouire na kati ya banature kozali na bapuissance apesaki 7 ndeke oyo tozobenga ibu oyo tozobenga kombe oyo azalaka couleur pembe noir oyo couleur ne bamagistrat to baavocat balataka apesi biso aigle apesi pigeon apesi biso apesaki biso 7 ndeke wana bakoko baze kokota na kati ya kosepanouire na bamasala bandeke wana mpona kosala badéplacement baze kopumbwe lokola baavion soko bakoko bamindele ntango baye kokuta wana mpa bakoko na biso bango bayibi yango bakesalela yango na précipitation lokola barespecte baprincipe na bacaractère te yango lelo babongwani bakomi bato na mapapu yabe biso ange gabriel akiti na miniti oyo nga na okanga ye me bato ebele baokima
parce que c'est que mutu akiti auti wapi mais biso koto okande poto sa biso to ba ke mutu ala na mapapu te mutu soko na mapapu okomi personne déformée pas nzambe bato ya déformation bazalaki la déformation ezali mais bato pe erreur commise par l'homme oboti mwana mutu munene oyo kisimbi yo nde oza na défaut oyo o respecter l'homme sous principe de la grossesse ala mwana na défaut te na kata libuma mwasi mais ils ont ba règle to ba discipline o ba tikaki pona mutu atambwa na ngo pona ko éviter mabe atambwa na nzambe longo pona nzambe za mabe te kataza malamu ya libera na libera ingeta wow toza kolanda koko doto bomelisa biso pema moko awa penza po bwanya oyo eza pena likolo mingi donc tobanokela ngo pena malembe po tososola matondo penza na biyano na bino oyo ezali penza ya bwanya ndenge toza koloba bongo mutuna moko ekoti awa ndeko moko akomi alobi koko kipulu bouti koloba ke biso nde bayindo tokosambisa mindele bayindo oyo wapi bayindo nyonso oyo naba oyo bakota na makambo ya mabe to bayindo kaka oyo oyo bayebi tata kimbango ba oyo bazongeli kibo bango bazongeli kikulu na bango topesi bino maloba sile toyeba ete bayindo oyo bakota na mabe ezali bozangi bososoli ntango mbulu kimbango akofrape so akuti oyo na mabe na yo okozala na mbano ona obongwana so oza na mabe obomaka bato okende na boloko parceke baboloko ya bamilimo mpe ezali kasi tokoloba boye bato mwindu oyo bakosambisa bindele ezali biso bato ya lelo génération oyo parceke balobaki cette génération ne passera pas avant que toutes les choses arrivent. Ça veut dire mutu azoloba na kata Bible wana même ba pasteur bateyaka Bible na Apocalypse bayebi ete bazambe na confusion ya baenseignement ya théologie européenne oyo batangisaki bango parce que Apocalypse tango ezoko expliquer makambo oyo ya prophétie na bango bache ba identifier ba personnage na kombo bakoko na bango mais kuna bazoloba milimo ezolobela bato soko tokoyeba milimo wana eza baposo nini parce que kuna milimo ezoloba bazokobriller lokola moi ça veut dire eza bakoko na biso siko na kati ya makambo wana nyonso mbulu kimbanga lobaki nini na 1513 baminde bazalaki na royaume Congo balobi esengeli bato abana ya lokoso moyindo bakenda bango na Rome bakekoyekola kibonganga nzambe katolike nde bazwaki mwana ya Wanzinga Nkuku kombo na Nzuzi Panzu en 1513 bamemaki na Rome bakomite premier évêque catholique ya Afrique mokilipa bambongo bamonseigneur Chau bamalula bango baosaka continuité ya démagogie wana ya kotetri mboka parce que baza lokola sécurité ya Rome baosala Rome mosala mpona kopesa information ke nzambe bakoko ayokana te yango nde bampaye biso totikala kaka sous contrôle na bango etant toyaki okoma na oyo tozokobenga lokola 1521 asali 8 ans kuna na Rome depuis 1513 ntango azongi bakomisi évêque noir na 1521 aumela ete akufi esika bakoko badécouvraki to mpe bamonaki première liwa ya gene parce que na bokoko na biso bagene banda ekokufa te ezalaki interdit toyokoma na 1570 bitumba monene ebundami na kati ya royaume Congo epanzani baportugais bakimi bakesala Saint Paul de Luango oyo lelo tozokobenga Angola basala yango na 1608 koko kuku pemba bakesortisa yango royaume Congo kana 1571 azwi plusieurs congolais ake na bango na muzulu akesala bandundu ya likolo oyo ebimisaki mission kinzambi esika esalaki bapremier intellectuel ya Afrique mobimba Shaka Zulu azalaki na royaume Congo akei nda bakongole bakesala Afrika ya ngele to pe otobenga lelo Afrique du Sud ndamba bakongole batikalaki wana bakendaki kolanda place bangole portugais bakendaki kosala Saint Paul de Luango pe bakengani baportugais lelo oyo batikali bazwi indépendance ya moniato bakomi bangole mais colonisation linguistique evandi wana parce baloba portugais Portugal azwaka mbongo
bâtiment colonial wana oyo atikela bango nde bakoko bayeki sikoyo se manifester dans le 4 janvier 1959 mpona kobotola sikoyo ngwende ya kibokonzi oyo tobungisaki koremettre na l'homme noir kasi bato ya 1960 lokola bazalaki attaché na colonisation parce que bautaki na fimbu bakomaki kobenga mundele noko nzoka nde toyebaka o tonyokwane koleka ntango banoko belge aza noko na yo te eza erreur grave parce que noko eza moto abotami ndeko ya mama na yo bon yo komo obenga mundele noko mpo fimbu elekaki yango tobi tokoyeba kinoko wana euti wapi etant so bakoko babimaki bapesi biso favori na 1960 mpona to établi siko programme déterminé ya vie na ngai na yo bandele babomi lumumba batrike makambo bate lumumba moto azalaki na savoir wana mpo imango alataki ye na nzoto na kopesa indication ya ligne oyo to mpe ya processus oyo tokokende mpona tobatre record na véritable kimpointa wana me bato bayembaki nzoka mondele atrike bango apesi bango babiro apesi bango bakaye ya fonctionnement cela veut dire mondele abatami toujours na nsima ya makambo atikele bato ya 1960 aokontrole bango seke indépendance esalamaki te ezalaki ya monyato atikeli bino babiro apesi bino baprogramme d'orientation nde bwanda kotambola yeka nde moto aokontrole bino ok voi ya lumumba oyo kimango ayeki nango na kati na ye ezalaki mutu na mutu asalama monele oyo botangisaki biso tokomi sikoyo na temps biso mpe tozwa sikoyo meme oyo botangisaki biso tosangisana oyo biso moko toyebaka bango baboyaki parce bayebaki danger oyo eza na kati te bango nde bakotelengana mpo bavivra na nsima mokongo na nga nawo nde babomaki lumumba wana kasi kimbangu atikaki continuité ya mission na ye te alobaki nabotoliki bokonzi oyo ya 1959 mpona kozongisa ya motu mwindu nouvelle programme d'orientation na ye abanda sikoyo oparcourir ti maturité ekoya ntango maturité ekoya kati bajustice oka nyonso malgré baza sous ordre ya bamindele me kimbango azoya siko kosala transformation politique ya toute l'Afrique mpona kokondane sikoyo mindele parce baza na biloko bazwaka bakima ye nango kuna bango mo basalaki biloko okozwa miloko ya moninga na brutalité te asiko bajustice wana eza lelo anana eyebi misala nango te me ekosala mosala ya kimbango parce que bango nde bakozala sikoyo batémoin oyo bakokata siko makambo parce que makambo nde tozokende ekopelisa moto monde entier mundele akolinga tia biso maboko ntango ye olinga tia biso maboko bakonzi oyo baza na bapolitiki na biso baloba te mpe makambo bino bokogira wana te botika bana oyo biso moko tozala na bango nde makambo oyo ezoya yango wana esika tobi ke okosambisa mundele parce que abombanaki na makambo ebele oyo ezozongisa bato mwindu nsima kasi mbuluzi kimbangu akotaki na kati ya rassemblement ya makambo nyonso parce que na 1921 kimbangu azalaki na première prison na bakongo na mbazangu après 1921 boloko epanzani kimbangu alobi mutu mwindu akozala mundele akozala mutu mwindu na poso te kasi na bwanya na mayele bamindele bakangie lisusu bamemie na zamba bamemie na mboka lemf balekisi ye na ngeba bakotisi ye na zamba ya kisantu bapasoli ye banda na motu ntina libuku atala boye servo eza te mitoko akati ya nzoto eza te biloko nyonso akati ya nzoto dispari atikaki aposo apamba na mosuni ezalaki le 3 novembre 1921 bafabrike kroi ya nzeta bois noir ya 9 mètre bapose kimbangu wana na kroi poso wana apamba etikalaki na misuni bamemi yango ntina mboka mbata oyo baobenga lelo mbata kulusi bapose kroi wana molili ekota monde entier abange euta na likolo etikati na se okokimema bato na mboka mbata mpo tolakisa bilembo wana oyo etemanifestaka na journée wana molili wana ekendaki ntina matadi na kareja batemoin bakobima batala boye kimbangu na 6 novembre 1921 na 12h alimwe na 3 abimi na matadi mayo na matadi mayo ake akutani na mfumu oyo tozokobenga kibala abengi alobi mwana yaka nalakisa yo bilembo na kotikela bana oyo bakoya kotonga kintu ya peta kongo aloni nzeta manga aloni nzeta sanda ya kongo après akendaki oyo tozokobenga lubwaku eza liesin ya bakoko na biso bamfumu nyonso bande kosanga na lubwaku mpona kodeloge chsrs so tokomi na baperiode elanga comme ezaka chsrs bakodeloge yango na bacérémonie ancestrale oyo bakosala kuna divine bakoki koboma banyama batie na kati ya batrou de grotte omona bapakata babandi kobima neti kuna na ngomba mangengenge kasi bamindele bayaki kotinda papa kardinal etiau na maluta bango nde bayaki kotia sikoyo 19 kroi na ngomba ya mangengenge likolo mpona kobloke bénédiction ya mutu mwindu parce que bénédiction ya bato mwindu ezalaka nde na ngomba mangenge po ngomba mangenge aza na 444 grotte
Et la carte 444 grottes, on a abîmé la rabisso milinga moro et na carte ba trou de grottes, on a ba bengi en pollution naturelle. Et cette pollution, on a qu'elle n'a qu'à remplir espace. La couche spatiale où il s'est transformé en liquide par rapport à la frappe, il y a dessoudraitement et chaleur à mort, il y a moyen 5000 ampères, 5500 degrés. La couche moussou et donc au bout de ça, multicouleur héroïque dans le micro. Donc, là, tu as le bisco grec, il mangue, à la bango, parce qu'il y a une gazon à bango, il y a une dengue. Alors, on attend au Epoca, on a un pont tabac, en 1951, na prison de Boumachi, il m'a raté. Ali mwaki mal wala be pour moi ya koti na kata mal wala balobi na teko tangisa bana bilaka ba koya ko kata makambo donc bana bilaka mo jasko ngana yo na kati na ngana yo ba ko transformer biso na tamo oko to zana biso be ka boy parce que dimanche na 1914 azaki dimanche na 1922 anyo kwami makambo oya bande ko mona na 1915 dimanche de na papa ko ti papa dia ko ne papa kapata kupenda mobala mama mwe akende na zamba na bakongo kenye makamu isi na ibake lukambila baloko timbila ya popola kimba mutanga timbila wana ka bazali ka yena papa badiangenda papa diangenda papa kapata kupenda donc timbila la loboko mbila ne komi ya malamu be komi ya sombe zomona ke kimbangu aza na grande dimension to comparer c'est to le balelo keo kimbangu aza motinda na yesu donc bato bazo ba kimbangu aza motinda na yesu za lo bazo ko zipa kimbangu parce que bazo ko zongisa esima ok makambu wana eza makambu ya écuménisme papa diange tsamdana ko sinya ngona carte d'Ivoire en Angleterre le 25 mai le 6-8 mois 1968, papa Diangue était allé en Cartibiri en Angleterre, il a mis 25 litres à Dibende. Voilà le problème. On a le bandage pour vérité, on a tout à la délivrer. Et il a déjà délai, je crois compter Bitumba ou Ezoya, on a tout quatre cordon ombilical européen, tout cordon ombilical, il y a colonisation. Les deux mondes alpha con, la méga et Kolobayango, on va renverser. C'est déjà un piège bataille. Oh, guerre na Est, et aussi la parce que la médecine nationale, papa m'a dit que katika continue ba bana na bango, ba vanda ba pasta ba créer ba groupe et créer la guerre na Est na biso kuna. Pena ba été l'union ya Afrika. Donc la politique au ba sala ndebo moni na Mali, bakangai ba français kuna, ba coopérer na ba rebelle. Donc eza makamoko gouvernement a uzana tenter ya ko servir programme à peuple parce que azali empêcher azali condamner na ba programme colonial. Alipoto bikisa bango na monde aba mama basali lo sambo awa lo sambo kitoko ya nzamba bakoko koso mutu mwindu nyonso ayebi siko lo sambo wana nde kozongusela biso to bénéficier na revenu ya banguya lisala nyonso kimanga tai kwa alongaki deja bapartout nyonso mais bato bazongtie simezali bapapa ya bakongo oyo bazalaki na ye comme badisciple basusu batripote makambo parce que papa onda azalaki disciple ya kimbanga. Na 1934, Kimbangu na prison à Loa. Papa Mpadi azalaki lieutenant ya armée d'Italie. Azoke kotala ba prisonnier noir o bamindele bazo kokanga sous ordre ya bamindele donc akoma na prison à Loa akutaki Kimbangu kuna. Et bakangaki 37 000 familles comme ba relégués. So bakuta zo ba kombo Kimbangu bakangi ba meno na prison à Loa maman Nikala Mandomi bazali kuna ba papa Nizola ba papa Mayangi. Et donc Kimbangu akoma na Loa na 1934 l'eau et kaboma na dépassé rive gauche rive droite bato balukaki bakende omona place Kimbangu azali na maboko ba mindele bakide sana maki ya bwatu na mai Kimbangu wana alongwaki na bachaîne na maboko ya mindele atambolaki likolo ya mai ya Loa abikisi bato wana nyonso nde alobaki na bapapa Mpadi ke ntango bozonga Kinshasa bosanga na Congo Kinshasa Angola na Brazzaville bosala kintuazi ya peva Congo. Papa pas du temps ayaki na 1934 badimisi ba prison ba ye mama Nikala Mandombe abimaki aye apuseli na maboko église timangiste abana ko la RNC dans ko mo lolenge bana ba détruire misala ya Kimbangu mais akuti déjà popularité so na oyo kelai avant di kaka bénéficier na moi bourgeoisie wana malgré ça ya démagogie asko Kimbangu azoya sko kozongisa ba oyo balante misala na epongi sima ba oyo ya préparer nde bakobima mpona basakola sango elamu Kimbangu basangisaki na Jésus te Kimbangu balobelaka ye ka ye moko à travers nzambi mpungu nzamba bakoko parce
parce que les autres qui les vidéos ba bomba film kimbango izaba belge bazana ngo parce que série wana film ma nouvelle ezalaki bazana ngo kuna ba bomba la biloko banyo fiye mo lobi ke akobimisa la biso ngo na ba Facebook to mona biloko bango balinga te bima biloko bando ko bima to mona pona ko mener biso la compréhension rolongo la tembe oyo balatisa biso na époque coloniale donc préciser ezaka ke génération de tokosambisa mondele bakoko babatami na kati na nga na yo bakofrape mokili ndenge tozokende nde tozolamuka tokokuta na surprise ya nzambe epuis ya nzambe wana eza lokola todécouvrir mpona nini nzambe mpe bakoko na nga na yo bazalaki nango mpona biso nyonso parce que ntango moko mayaka bakutaka biso tozalaka na baforgeron mais na 1888 mondele apekisi moto moyinza kolamba esu libende te bakangi baforgeron nyonso bakei na bango na mikili ya poto lelo sikoyo bango bazoko fonctionner misala olamba mwa bende moto mwinda azongi nsima bato bazotanga bauniversité bakokosala makambo wana te esko programme ezali donc programme ezali classe oyo toyekoli ya mondele tokobwaka yango tokozonga na programme na biso parce classe oyo bango bakotangisa biso eza deya makambo oyo toyebaki so bato bazotanga na classe 1 b 3 bakoko mpe batanga moko mibale misato yango nde siko tokotia na programme d'enseignement ya toute l'Afrique na balangi oyo toza nango biso oza na 23 notes on a connu le 23 notes et le 26 lettres T. Autre 26 lettres, c'est l'alphabet au français, fabriqué par français, dans l'alphabet T, par alphabet, on a gréco-latin, et latino-grec, et dans la 23 lettres alphabétiques, on a dit dans l'Égypte, on a bâti 3 lettres conventionnelles, c'est français, qui français, na X. Et il y a il faut que la makamboana, tout le monde est là, fréquence. Ya mobimba ya bomontona biso matondo mingi ingeta penza toza kolanda na bokebi makambo ezali ebele penza pa ya koko na biso kipulu tozali kokoba tokanisi tokozwa motuna oyo ndeko moko atuni biso awa alobi apesi bambote ya tuni awa likambo ya longi ya Kongo pe Kwatulendo tokanisi yango peut-être ezaki sujet o biso tokomaki to affichaki na Facebook ke tokolobela likambo yango tokozonga kandeki tolobi prophétie eza penza munene pi eza kaka moko o te ba prophétie ezebele mais lelo tozui o ya le 10 septembre tolingaki toyoka pe koko kipulu ndenga za kofungola biso na boyebi bongo ndeko nga lobi longi yango koko zala pe bino te longi yango asa ye Kwatulendo asa yaki pe poto yoki pe banzembo ebele Kwatulendo yango asa ye ou bien selon boyebi na bino ezali boni matondo mingi na pesi pe ndeko mbote matondisa mine esengo mingi à ce qui concerne Kwatulendo to pe roi divin tolobi ke bato bazo comprendre non te parce que bazana na bulu eke ya kozanga compréhension ya koyeba kozindo ya prophétie otozoloba na ngonge kokoka mutu nyonso akozonga na bososoli ya kombo na nzambe parce que bosolo bombanaka te ata babombi yango ntango molai ekobima mpona ekokisa mokano ya lobiko ya bato baso ngeta pamate nzambe aleki tozala na kimia kati na mokili kati na kimia makambo ezali Kwatulendo to pe roi divin ezali kaka na kati ya contexte oyo mbuluski mbango alobaki ke bana bilaka bakoya abe ntango obai bana bilaka bakoya eza un groupe ya bato oyo bakoya tumba wana donc bana bilaka bakoya eza un groupe ya bato cela veut dire Kwatulendo déjà ya Kwatulendo wana tozoluka aya déjà ezanga na yo eza biso nyonso oyo tozali bana bilaka parce que toye na programme asika mpona kobengana badongola meso mais ntango kimanga lobeke Kwatulendo akoya cela veut dire na kati ya bakwatulendo nyonso ekozala na mokambi ya bakwatulendo wana oyo akoya na grand savoir oyo akozala ye moko kimbangu alati ye na nzoto aye kofungola makambo po ekangola biso sikoyo tofungwa na baminyololo ya bamakambo nyonso oyo envahissaki biso donc tobi ke Kwatulendo eza ngana yo deja tozali mosala ezosalama tozokende vers l'accomplissement yango tobi ke bakotransforme biso seke milimo ya bakoko oyo basalelaki nzambe na bosolo nyonso baza na kati ya banzoto na biso bango nde bakose manifeste
tokobongwa na tokoma na banguya moko boye oyo tokosala misala wana ya kobloquer même baminduki parce que bitumba ezoya munduki ekobeta te bakodestabilize force nyonso oyo États-Unis asala kuna ya baarmement mpona kobangisaka biso oyo tozokobenga lokwa bato mwindu parce que toloba yango déjà ke États-Unis azwi secret ya kokoma puissance mondiale kuna na Israël na kati ya Israël ezali na basavant noir oyo Moïse abimaki na bango na 12e siècle après la chute ya Égypte mpona kokende na makambo oyo tozobenga bango balobaki ya terre promise nzoka abimaki te na bato mwindu ebele ake na bango kuna basecret wana yango wana ekevanda kuna na États-Unis bazosalela armement ya destruction ya mokili ya kobangisa mokili sikoyo tolobi ke ngonga oyo biso tokomi bakoko na biso bazali déjà kodécoloniser tous les systèmes colonial mpona tokutana na accomplissement du prophétie ya bakoko na biso balati nzoto ya bana bilaka nyonso mpona korenverse baforce coloniale nyonso oyo ezipa mobimba ya bomoto mpe ya bomoi ya bayindo nyonso na ntina ete tozongela ngwenda ya kibokonzi na biso oyo tobungisaki mpona toyeba bilembo ya frappe ya bakoko na biso balobaki bakoya na bainondation bakoya na bamoto ebanda kozikisa bazamba ya bamindele mpona kodimine bango carrière pamba te bamindele bayiba déjà grande réservation baproduit na bamboka na biso bakenda kobomba mpo bayebi ke moto mwindo bakoyeba bosolo oyo akosilika akotya bango mopanzi seke bakozala na grande souffrance yango babomba babiloko mais bakoko bayeba kobebisa babiloko wana mpona kokotisa bango na crise de façon bakoya sikoyo mpona kotravaille mpa na ngai na yo tokotala sikoyo lokwa bango babatise biso bajean biso mpe tokobatise bango ilunga jean kabongo mark parce que bango babatizaki biso déjà donc ezango balobaki ke mokili ezali oyo tozokobenga nyonso ekofutama awa aledi baprophétie to mpe bamakambo ebele oyo tozoyoka eza makambo bakoko na sone bazotika baprophétie na ntango ya colonisation to mpe ya bowumbu na bango epai ya baarabe na bachrétien oyo tozobenga baeuropéen nde bango bazwa sikoyo baprophétie wana bakenda bachange yango bapersonnage bapesa yango bakomba bakoko na bango soso totali neti baarabe bayaki na 5e siècle babimi na nzela ya Asie bakoti océan Indien Atlantique mer rouge badéborde côte ya Guinée bazwi zamba oyo babengi équatorial baye kobima na Ujiji après bakoti na village Nyambo après babimi na Ujiji na est na biso ya Congo kuna bamétissage esalema yango wana ebimisaki typotype azali 50% makati ya Égypte 50% arabe ya Asie abotaki mwana na ye na nkombo ya Basal Sefu azalaki kotravaille na notable ya mboka Kasongo batiki ngongo polutete MTT mosala bango ezalaki koteka bato mwindu okanga bameti nyonso ya bato mwindu okenga bango na mikili ya poto okanga bameti nyonso ya bato mwindu kokanga bandundu koketya bango na lelo bakoma bahirakien kuna cest-à-dire tokokontrole makambo mokili tomona ke kasi ezaka mutu mwindu nde aboti baposo wana nyonso bango nde bakimi biso parce bazangai makasi ya mosala baketonga Israël eboti Europe aboti Amérique mais biso poto totikalaki tosalaki kaka occupation territoriale ya toute l'Afrique partie est nord sud ouest mpe toki kobâtir Katopia mpona kovandisa kiti ya kibokonzi ya koko yange Pharaon le premier pharaon oyo atongaka Égypte na 300 ans ya ebandeli ya mokili tala ntina oyo biso tolobeli guerre tokomi na ngonga ya la guerre des décennies. La guerre des décennies, ce qui veut dire la colère de nos ancêtres va se manifester pour obébisa démagogie nyonso, magie, sorcellerie, fétiche, armement sophistiqué, et qu'on mette baminde en échec. Il y a plein de gens au bazali na yango pona mokili mobimba pe ekokotisa crise totale nde tokota ngonga ya force ya détermination de la vie ya bato pona bolamu ya bomoto ya bomo ya bato na bato emonana donc milimo nyonso ya bakoko na biso ya petwa bakobima pona koakompagne biso na bitumba oyo pona kolongisa biso na bitumba ya suka
pamba te biso tozali bakitani na bango to mpe elike na bango ya suka oyo tokodétermine programme ya mobimba ya bomoto mpe ya bomoi ya bayindo nyonso. Donc tokomi na ngonga ya découverte ya plein nzambe mpe bakoko na biso ya petwa mpo na nga na yo na ntina ete bomoi mpe bomoto na biso esosola importance ya boyei na nga na yo na kati ya mokili toyaki mpo toyekolaka français te. Échange de langue ekoki kozala mais avant yo wela kosala échange koloba balangue ya baninga to yo mpe ostabilize balangue na yo na classe ekomi éparpillé sans orthographe. Donc en 1934 commandant Roger asalaki centre militaire ya 320 soldats na Irelu Mongala mpona kotripoter grammaire ya lingala babimisi lingala ya basango mpona baidentifier français na biso eza lokwa basangisi lingala na mo français na pays marché baza deja koyekola biso na makambo nyonso eske biso sikoyo atoye sikoyo tosala sikoyo ekole ya lingala toza ekole ya kikongo baprofesseur ya ekole ya kikongo baza bato nyonso bayebi kikongo tokozwa bango wana batie bango wana baza baprofesseur baofuta bango c'est ça les domaines oyo gouvernement et sur la peuple pour la tolongwa na chômage mais bango bazokende kozwa o mondele yo zela biso boye banda ba gouvernement nyonso pe ya na 1960 lelo oyo soka koti aobenga osoma minduki kuna abengi susu ba former ba soldat ale o wana mususu tanga koya budget ba dobete programme ya mboka etambola bongo de programme ya mboka pona etambola ifumoko oza na programme koyeba minere na to bomengo na yo soki osali coopération moko na ba pays mususu basombi cuivre to basombi ester to basombi manganèse to basombi topaz to basombi émeraude to basombi otozobenga lokola diamant. Ça veut dire cahier des charges il y a revenu à peuple il faut peuple azwa pourcentage ya bomengo na e mais lelo tozomona cuivre nyonso ezouta bakatanga ezouta na baprovince na biso ezokende kuna na Italie mpo basala transformation ya bacable électrique mais courant na mboka eza te ozomona sikoyo place bafuiti ezali fo sikoyo toboma bafuiti wana nyonso apo toboma bafuiti wana nyonso tu il faut tolongola bagouvernement na biso na batachement politico wana oyo bazokosala parce que tolobi déjà que 1885 14 pays basanganaki na mokili ya Berlin mpona kodeside nde nini bakokata bamboka na biso nde bayaki batiaki bamundelo 1900 bakabola fleuve Congo na katikati mpona bafrançais bawelelaki Brazzaville na babelge bande kowela Kinshasa nde compromis na bango bayokanaki ke non il faut basala oyo tozokobenga partage lokwa babelge bafrançais baza bandeko na bango bakati fleuve Congo na katikati bapesi oyo tozokobenga lokola babelge français ngambo ya Brazza babelge bazwi ngambo ya Kinshasa nde roi Léopold akendeki kosala port na ye na libongo oyo tozobenga ya Boma apa akomi kowela parti ya Angola oyo babengi Lunda Sud na baportugais atiaki 6 canon na songe ya banana eza wana ti lelo mpona na kobundisa baportugais. Donc voilà, et c'est quand on a Brazzaville, Batongaki en Robert Koko, Ilo Makoko, Adam Mouteke, Congolais de Kinshasa, les qui a gagné ma inch, pour Abutanagi na Stalin, en 1887, et Stalin a eu dans Bamboua. Parce que Stalin a joué quelques fois, il a gagné, mais il a dit Koloba, et qu'il a été, mais ils en ont pas code. So il faut tenir pour le banzete, oh, il faut se voir dans puissance, il y a un mot, il faut na to c'est ma vie sur la carte. Ya on les banina ba sa ordinateur. Ah les biso ko toujours kamwa. Parce que ele mingi na so totali Abraham a eu téléphone, parce que n'importe na moment la vie. Est-ce que d'où vient cette évolution des technologies et où tu pas batwa kala o babandaka mokili. Basala na bango péché té. To banza mokili utaka na moi akitina katika forêt équatoriale koko nzala mpanda et maman qui te dit na ba utaki na sanza akitina katika forêt équatoriale nde ba débitaki programme et wana monde entier mutu azate. Et bango ne mutu basali siko évolution mais alors toza na sujet na biso tolobeli ka ke o tozo ko benga lokola kwa tulendo déjà ya et tout ça déjà ngana yo o tozo sa siko misala ba ko pona ko la musabante ko na biso parce que sur tali vitesse o biso ba génération to tambo nango zali accès par contre on va le découvrir trop vite. Oh,
eza génération oyo bazokoprépare ekobunda bitumba moko ya suka mais bitumba suka ane kozala fin du monde te nde bamide bakosaki yo te fin du monde bato bakokelola nzambe akokita na mokanda moko boye abandi kobelela bakrete bakomoyemba kombo na nga nayobi te mawa mingi kozoka eza baaventure oyoyile nzambe jama kosimba mokanda basi azalaka na papier te place aza ata banzete na yende apesi connaissance mpo osala papier parce liboso basaka papier eza bakoko na biso basali na baencre ya banzete wana bazokoma na bamasala ya bandeke ezalaki n'importe quel ndeke te ezali na basorti ya bandeke oyo bango basalelaki misala donc soki toyebi bozinga ya makambo nde bomoto na biso ekozongisa mobima ya boyebi oyo tobungisaki e tokosegere tokozwa responsabilité ya kolesa baeuropéenne ya kolesa Amérique, Asie, monde entier. Donc, il y a un peu de déjà qui est dans le team d'Aquatulendo, donc les ala, ou bien Bakuya, on a intercalé, mais les matériaux sont aux hommes saka, après qui m'a eu là, on va contre la politique, mais va contre la politique, bazawana, parce que il y a chaque vérité au lié, dans le Bakuatulendo et monana. Bakuatulendo, bazali, bazala, cohabiter dans la puissance divine oyo bakosalela misala bakobloke na baminduki bakobebisa makambo nyonso donc après bafrappe oyo parce que bafrappe eza estile te bandako ebele kozika kuna na mikili ya Europe tokoyoka parce que balobaki la chute de Babylone la grande babengi yango Vatican ekozika ekotikala lokola cigarette coton parce que kuna nde esika babombi soloka bayiba babike kwa bakoko oyo elobaka eza kuna kuna nde esika bakanga baesprit mosusu batiango na bamilangi eza kuna naye bakoko na wana yo balingi bafongola bamilangi wana baesprit wana biloko ebele ekolimwa kuna oyo bango basala yango babiloko eza na bapuissance divine ekozonga bakote ezalaki mpona korenforce nga na yo continuité ya komettre fin na bitumba oyo tozozeba tala ntina oyo tolobi ke tomilengela tokangama na bakoko tobelelaka bango ntango nyonso mpona epesa biso contact parce que toperda bondeko ya biso na bango nzoka mbuluski moko na lutendele ntango babwakaki na fleuve kongo na kati ya tonon ezali lien sain ya alliance c'est-à-dire arenouvelaki bondeko oyo nzambe mpungutelendo ambanza belela akelaki atongaki na bakoko na biso mpe alobaki ke bondeko wana ezali ya libela na libela ya kino suka te parce que ezali attaché na singa ya motolo na biso matondo mingi ingeta wo en tout cas oyo penza oyo kaka université sengeli tokota yango ya mindele te me ya biso penza oyo ya bokoko na biso matondo penza koko kipulu tosepeli penza mingi tokanisi mpona lelo ngonga eza ngonga tokotika bino bopema kasi tolingi ete boyokisa pe point de vue na bino mongongo kopesa toli na bandeko na biso na bino baoyo toza libanda surtout ke na maladie oyo virus oyo ebeti penza mokili na makambo ya mangwele oyo eza koningisa toli na bino ezali boni po mingi pe tobaza na point wana mingi esi bazwi te lokola ke moko molobeli ya nzambe ya bakoko tolingi koyoka pe bino bolobi nini pe koyeba kosukisa masolo na biso mpona lelo matondo mingi mama mpona kosukisa na landi bino kokebi nyonso natonisa mpe na esengo na ndenge bodispose batemps mpona tokabola sango elamu oyo tobungisaki uta kala ya nzambe bakoko na biso mpona makambo etali biso nyonso oyo tozolobela nzamba bakoko ngonga ezali tokosangana me tozobeta toujours tete ete tozali eloko moko parce que tozolobela nzamba bakoko malgré versi oyo moto akutani nango mais ntango tokokutana tokosangisa mobimba ya kimbangu wana oyo aza na lisu akotya oyo aza na loboko akotya mpona totya ye mobimba apesa biso bamapoki ebele oyo ye asalelaki mosala donc napesi na matondo mingi na baninga nyonso oyo baza kobundela mboka na nkombo ya nzamba bakoko asopela biso mayele ebele oyo alobaki ete ekokitela biso lokola mbula oyo likolo ekoleka motango ya suki ya motu na biso bato na kati ya mokili mpe akofongola biso misu mpona tokota na bozindo ya mokili ya mosuni mpe ya molimo mpona tososola esika kani toutaka mpe esika kani tokendaka mpona kokoba yenda ya kontinuité ya mokili ya molimo ya bakoko na biso
mpona makambo etali coronavirus biso depuis corona ebandaki tolobaki yango ke la corona n'existe pas mais ce n'est que nation organisée romaine aux nations africaines tolobi corona nde bango balobi corona biso olobaki te corona eza te parce que bazangaki explication oyebisa biso manifestation corona ngo eza nde ti sikoyo bazaka na batatonement babandaki na bakosukosu eyokomo eza pa bampuku eyokomo eza pa soyo bamakasi donc totalaki baanalyse wana nyonso tolobaki ke analyse na bango ezali fausse te kasi ezali nde frappe bakoko oyo baza kotia bango mosuku mpona baloba verité pamba te balobi verité te ngongo etikali moke bakoko bakomobilize nyonso yango bomoni babimisa ye baminduki ya minene bachar de combat etambolaki na bamboka nyonso ya mokili mpona koavertir déjà ke l'armageddon est là bakoma yango kuna na babible na bango ke etumba moko ekoya ya suka yango tozokendele msungana nde toza bajuge parce que bapatrice bayembaki tribunal ekomi pene nikolo ekomi ya kotanga me bayebi na bango bajuge te donc bango mpe bazwa localisation wana par rapport ya démagogie oyo bayekolaki na kati ya théologie européenne. Mais la sens ya koloba tant totali tolobi ke corona ne zate parce que biso bengi corona colonisation organisée romaine aux nations africaines. Tolobaki ba milele ba précipitaki na technologie, basali ba pollution artificielle, ya koyiba ba produits ba minéraux biloko ndenge na ndenge na Congo, to pe na ba pays Afrique. Bazokende kolamba mpona basala baminduki bazosala bagaz babiloko ndenge na ndenge e bapollution artificielle wana nyonso ezokomata na likolo ezokonde koétouffe couche ozone détruit atmosphère et lelo oyo bango bayebi déjà ke baerreur ya technologie oyo bakomettre na mokili ekomi biso baatmosphère moko négatif oyo ezokopesa bagrippe otangisa bato bamiyoi ya mai na zolo e bamaladi oyo nyonso tozomona nde bango sikoyo bazokodevanse mpona kolobaki ate maladi moko boye mpo batya biso na distraction de façon bango mpe bazoluka vitesse ndeni bakorenouvele contrat du commencement ya makambo na bango ya mabe oyo balingi kolela mokili nzoka nde ezali échec na bango mpona makambo ezali bato baza libanda tosala deya bavideo tolobela se la vaccination parce que même biso awa tozwi te eza mpe na bandeko mosusu oyo bazwi mpe na bamboka mosusu mpo basalaka baza na bashoi te tolobaki des solutions solution liboso tolobaki bango bakosala makambo oyo nyonso tokomona na bapolice ekotela bato na ndako mpona makambo ezali vaccination oyo maintenant bango baobanda mosuku wana nde bakokutana na bakoko na nga nayo donc eza litumba oyo ekose manifeste physique mpona baidentifie parce que misala nyonso bazosala bazokoluka identification ya bato oyo bazobekisa makambo na bango bango bayebi déjà ke bato moko déjà bayebi bazosala mosala ezokotya bango na baperception ezokodétruire même bafréquence na bango bazokolokalize biso te alisiko mpona balokalize bato nyonso il faut bapasse na identification nde basalaki vaccination ona bayeba ese bato yango eza ndeni mais ntango bango baodécouvrir biso nde esika oyo tofrape bango to mpe bakoko baofrape bango kasi bato mosusu oyo bazali na bisika oyo tolobi ke libanda ya mboka bakozala na bashoi te mpona makambo etali vaccination kasi bakoko na biso deja balobaki ke biso génération oyo banzoto toza nango tomimona kaka biso te eza nango biso te kasi tozali bato akala toza bakoko akala oyo bakataka bango bamaboko oyo babomaka bango oyo bamemaka bango na baetats-unis bakufakufa milimo na bango wana yango siko elati biso sabedi makambo nyonso bango bakosala ekozala anéanti yango bako bazotya bango na épreuve échec dans l'épreuve échec babandaki basolution okotya bakolorokine okotya bampisteline okosala boye bagrand docteur babimi ti lelo solution eza te solution na bango bamaintenir ka nde balobaki ke bakovaccine mpona baidentifie bayebi ke bato mosusu oyo bauti mokili ya molimo baza deja awa baye na détermination ya kosukisa komba eza nga na yo mais bakoalimente biso avec le temps tokose transforme tozaka nde toza boye mais balatisi biso sikoyo makambo moko boye na nzoto oyo toza nango na nzoto baalime yango
et ben jusqu'au ça la face il y a obstacle nyo sur ko tozo kende kokuta nango mais ata bango pesi ba tu vaccin na makasi et aussi magate ba ozaka na échec ndeo lelo ozomona ba bandaki ba vaccination ba twazi ba vaccination mais après ko zo vaccination et comme sous deuxième dose troisième dose makambo wana ko mata quatrième dose cinquième puis na 12e dose solution ozomona ate je pense que comme Talama, c'est pour ça que tu pressions pas va vaccin. Parce que tu vas vaccin, comme la deuxième dose, troisième, quatrième, cinquième, sixième, donc toujours qu'il y a une élimination. Il y a Kobanga ou tu vas tester Kobanga bango. Élévation de mon avis chaud et lingi élément on a et décidé de créer l'oba face. Il y a pas ma baignance sur Oyo, basala la bicho. Talatina autre le biquet, il a quand même bakoko et pour s'accomplir dans ma façon nyonso bango bayaki bamoni teate to dossier ba militaire dossier ba konja ba présidence to ba organisation na trace c'est parce que to contrôler bango na nyonso ba konja politique ba ili makambo to zolo ba mais banga ba misusu aondi maka correction po azobanga ba obomae mais siko kimanga lo ba siko ke na kolekisa be tapi ya ba konji bona bokuta siko na ba véritable ba konji o ba koyo siko ko masmoe. Il y a un programme déterminé de l'homme noir. Donc, tout ça déjà, awa, na bakonji, oyo, bakandaki, papa Kasabubu, toye na Mobutu, Laurent Désiré, toye na Joseph Kabila, toye suppose na Koko Chilombo. Elle dit, makambu déjà, zo salé. Maintenant, makambu wana nyons, tunde ko bomoni, tomona yikuna, 1 plus 4, parce que bavandaki. Tomoni, lengere, élection na biso eleki ata bango batrike na posa bomoto na bango bakwei kala na piège ya nzambe parce que nzambe lene mokotika kopa mene ya otobenga lokola chaque réalité poto kuntana na siko na mobimba nyonso o baprometaki biso donc moto akodesir yango aza te bilaka bakoko ezokende vers la fin kala mingi te lumière ya monde nouveau tobengi Congo atika elingi envahir mokili mobimba ona mutu na mutu avandela programme ya mobimba ya bomo epe ya bomoto naye likolo kuna ba acte nyonso ezoko se réunir mpe ezosala misala ekopesa biso déclenchement ya ba événement ana c'est parce que tozala ba force produit oyo ekoya kotumula ba magie to pe ba makambo mosusu ya mabe oyo bafundi na bataba babele mpona kotya baninga na bamitambu ya kobema bango na bakufa ya mbala kata parce que tobike mutu nzambe alobai mutu kwa umela akoma mobange mpaka mais bagénération na biso tomona bato bazokufa bagene bato wana bazali devie na bamonde diabolique bato bakisi bamusicien basimba bakisi bakonzi ya politike basimba bakisi bazokolabore na baesprit diabolique ya bamonde mystique. Ok, na principe na caractère ya nzambe mutu soka kufi na makambo mabe moyen kende pa nzambe ezate mbamo mutu alakomi kotelengana ake kocréer siège moko boye soit pembe na mai soit pembe na ngomba donc yango nde tobengi basiège diabolique mais siège ya nzambe akelaki déjà planète na ye oyo tozobenga moi l'esprit eza na kati sanza l'esprit eza na kati ya sanza tolobi le 2 juillet 1600 batumbai mama Kimpavita na royaume Congo Mbanda Congo asalaki 7 jours na moto asalaki 7 jours na moto ekufi basangwa katoliki baye mpona bazwa baputulu ya nzoto ya mama Kimpavita ndenge likaki ekomi poussière bazwa yango batiango na badamjane bakende nango na Rome ntango baye bazwa baputulu wana place moto batumbeli mama Kimpavita ale moto ekufaki déjà mais moto epesi sous flamme ebandi opela mpe etumbaki bango batikaki makala e mama Kimpavita le 9 juillet 1706 kende kovanda na kati ya sanza sous la responsabilité ya kogérer cette fondation mpe kochasse molimo ya Ange Gabriel oyo azalaki libanga ya sanza mpona koyibaka to détourne revenu ya sanza mpona ya fécondation mpona kopesa biso bamorne to mpe ema basida oyo tozokobenga lokola bamort subite bamakambo ndenge na ndenge tala mpena oyo tobike tokangana na nzambe bakoko ye nde lobiko na biso ya ntango nyonso mpe ye nde alingi komilakisa ndenge akausaki mpinzoli ya bakoko na biso na eleko ya pasi nyonso bamonaki kasi pasi oyo bango bamonaki ezali bolamu ya ngai na yo tozokende mpona tosimba mbuma wana na maboko mpe tosala nango misala ya kobikisa mokili kobongisa mabota na biso ozongisa kimia bolingo bondeko ya ebandeli ya mokili oyo epanzanaki ekozingama na lizita libongo la komo ebwateko mpona ozongisa ya mutu mwindu nyonso esengo na ye oyo abungisaki
mpona tosepela na bolamu ya bomengo nyonso oyo bakabelaki biso loba nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na seko malamu na bandeko nyonso bazalaki kolanda biso elongo na bino bamama bolemba te boyeba ete bozali na milimo ya mama nzinga wabudai na baportugais na 1666 elaki bino milimo ya mama kimpavita milimo ya mama nyamega mama wanzile mama oyo tozokobenga makeba Maman Makeba azali la reine du poé de l'homme noir. Azali mwana mwasi oyo avandaki na Ituri ye wana Salomon ayembeli banzembo na kati ya Bible babengi cantique de cantique. Yabeli Salomon ayaka na mboka na biso Congo akutana na mwasi na mama koko Makeba oyo asimbi secret ya poté ya bato mwende basala nde kolata bilamba nyonso or nzoto na ye makambo to akande kolata na nzoto ezalaki or et Salomon azwaki bakendaki na ye azalaki la plus belle femme parmi les 1020 femmes oyo Salomon azalaki na bango pe na mesa Salomon abandaki kolia plus de 740 kilos ya badiversité ya banature tala fotolobi ke il faut tososola parce que mama Makeba na Salomon nde basali naissance ya basomalien donc koyeba koidentifie bato nyonso mpona to écarte ke bamisu baza na bango barasi te bato tu baza bana po barespecte soko principe na caractère oyo moto moyinda kotambwisela mokili mpona kimia elata tout étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés oboyi bakoko kimbo kekele osali na bongo nzala na libumu matondo mingi toza elongo mpe toza dispo mokolo oyo bokolinga tije mosusu bobengi biso torépondre bino soki ngonga ezali okwa malamu na kongo ya ngolusi kimbangu elongo na mama kimpavita elongo na balongo nyonso oyo bamika bakimbeka mpona kolutela biso bolamu ya kino suka te mpe ya libela na libela nyonso bamona ezongisa biso mapamboli ya solo nguya na bango elata biso nzoto mpona kokisa motano ya pasi ya bileko ebele po eume pamba te bakangaki bango monoko singa na kingo kasi mbela bilaka ya nzakomba nde bayokanelaki elobaki mpwasa ete bolamu ya pasi nyonso bamoni nda oyo fo mpenza maturité spirituelle mpo kocomprendre makambo oyo toza na mituna tokotunaka bino boyekoli makambo oyo pendant combien de temps bwanya oyo ewuteli bino wapi oyo makambo ebele oyo bino bofungoli eza mpenza esengo en tout cas mpona lelo tosukisi mpe totondi bino botondi mingi na kondima mpenza koyanula na invitation na biso mpe koleka mpenza na etando na biso ekomi ntango yango oyo kaka nde bolobi oboyi nzamba bakoko oboyi bakoko fimbwa kekele don bwanya likolo ya mesa biso mpenza toza wana toza kokabola yango mpenza na esengo matondo na bino mpe tokutani mbala ya nsima mpona kokoba masolo na biso yenge keno